Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Pour l'actualité musicale congolaise, art et divertissement, écoute la voix d'or. Nella NG te dit toute la vérité. Eza lisu yo bomba te, toko bomba te, bomba mabe. Confirmé penza ya no na France, na compte à SB. Voilà, na lobaki yango ya bolingo loba su nini. Mama alors lelo toko lala na video oyo. Video ya Mimika Bongo na nouvelle ya no. Bato ebele en tout cas bazelaki yango, bato ebele bazelaki yango déjà donc ya no mam satika ete akende so bo remarquer bien l'émission ya Vincent Chilus atangaki ya no te mama balu ya no aza luti ya no aza ngando aza grand ngubu na SB ya no aza pilier bako tanga Naomi te sans que batanga ya no aza pilier aza soda makasi et akuna batu mususu déjà bandaye déjà ko tonga babisi la mote amabe bidonde bozala pressé. Oui bien tant que boana sile il faut se préparer que bobando mona rabika mona bikabwa si la za mutu moko aza imprévisible. Si la lo a encore dévoilé plan na été. A encore dévoilé plan na été les tenants les aboutissants. Tant au fa na batu faut oza na ba stratégie. Eza na ba limite na ozo sala non c'est limité non c'est limité non koma ate. Eza boy na ko loba boy na ko loba boy. Na yebisi bino bozala surpris. Bokozala surpris. Muto ayebi penda mutuna makolo SB azate. Elo na osepa na SB eza que bana discrétion moko oyo kaka même morale. Même discrétion na bango eza même morale. Discrétion penda bengaka discrétion. Zéro trahison. Ya no a mérité kokende Paris. Ya no afingami trop. Eza na batu ton bo kanga ya no na ba prison. Ya no pe azomi kitisa na niveau asila. Ya no pe SB et comme si loba mutu ba attaquer ya lobate. Eza na batu mususu soki o attaquer ya fandiki ya miso eza soko attaquer fois zongsa. Silence ya no peut-être azaki na ba prière. Nzambe sunganga. Esi no viser za pe ya mon spirituel. Viser za paix spirituelle et cause za paix bosale loko boy o izaki prévu yo pokende moke pété o raté pe ya batu nyonso simbi ya yo pe simbité. Silence ya non c'était vraiment donc non seulement malade quoi que ce soit mais ça qui paye ya méditation ya prière. Ba bonne nouvelle comme ko ya malembe tout le monde qui chaîne zongi ya no pa okende Paris descente na Paris donc ba na Paris ba o ba sombe no ba billet na Belgique bomi sombe la déjà ba sombe ba billet na Belgique te acheter pour bon mona ya no penda en personne aye na ndeko na esila bato ba bande ko lobela sila za mote amabe bomonde bosuki Bomonde bosuki très bien. On ne proclame pas la victoire avant la guerre. Les 23 n'a ne kokite, mais aussi bossele déjà moninga ba campagne mabe. Si la zamote amabe, si la sali boy, si la tournée boy, si la baluki boy. Ye wana za na visa jika nde makambo. Mutako usala na ye pesi visa. Aye na visa ya yaya te. Aye na visa ya obondela te. Aye na visa ya visa non, nzamba bien. Visa de service. Ake mission de service. Ake ko sala musala. Ake ko représenter
théâtre congolais na mboka libanda. Ursule Peshanga, Ursule. Bon, ils ont mabe te, hein. Au moins eloko esilaka te, hein. Bawelaka te. Eloko esilaka te bawelaka te. Eza na bato mosusu basala bakindumba mpo basomba ba Alcatel. Webi Alcatel. Mais l'autre tokoma na iPhone 17, bato basala kindumba na ba Alcatel ana bayeba te ke Alcatel eza su telefone na malonga te. Eloko esilaka te bawelaka te. Bato mosusu bakimaka mbangu. Leka ya lelo visa wana eza nango mabe te. Me baloba te ke musala Ursule nde emema ye na poto te. Me ya no alobaki musala na ngai ememanga na poto. Sila, Bellevue, Dinana bakende bapoto na bamisala na bango. Po Dinana pe tanga banda okende poto asali pe mwa 2-3 production. Bellevue pa kenda pe poto ka na musala na bango. Eza ba série o ba coquette je crois na ba Barcelone bakenda poto na musala na bango. Musala na bango nde pesi bango opportunité ya kokende. Metaneti Ursule Peshanga. Ye musala nete ye zaki kindeko ki yaya ki bandal ki promotion po banda mo promotion ne mwa kala. Ozomona. Eza na bato o lelo bazwi penza opportunité à travers musala. C'est-à-dire que musala nde sali que azali sika o aza. Musala nde sali que alongwa point A na point B. Ya no azal humilié. Ya no na musala oyo ba humilié trop. Et puis la plupart a bato oyo ba yina mingi ya no ba yako yine mingi ka tanga komina sila. C'est-à-dire que na bato théâtre so ozana sila te, tout le monde t'aime, tout le monde est avec toi, tout le monde veut être ami avec toi, tout le monde. Mais tant qu'on komi proche à sila, o komi ennemi à bato. O komi ennemi à bato. Des places na mona ki oui, bato balingi sila za nesengote. Non seulement za nesengote, aza pe na bato te. Nde ribine boko olinga mutu, bo yinye jusqu'au point ya reprouver aza na batu pembe nete poso ye likambu aza nga batu ya no aza parmi batu oyo batelema babite to mona injustice na mwana mwasi oyo tozo mona injustice na mwana mwasi oyo jamais tokoki kondima babuzoba oyo ekosimba te nde ezana ba même ngape ka nela chou na olobela bino oyo nde to décida bo to lobela moko sila eza te ke to lala to lamuka te to mona injustice to mona penda ke likambo oyo sila na raison mais ba bo opesi raison ba pesi mutu mususu eza na nesi ba ya Gabi liboso azawa pesa pe en position te ya Gabi liboso azawa lingaka kimia ezala kimia ezala biso toza ba artiste toza l'ensemble toza la bomoko mais à comprendre que batongo yazo linga tiela kimia batongo ba ata na intention monte ya opesa kimia non seulement ya opesa kimia ya opesa tu kimia ba na ranking mo ya CC ya komona ya Gabi pa pesa position na minute ekomaka pesa position vivre bien pesa position zala bien pesa position ami pesa position. Pourquoi? Parce que à comprendre que tant ya zoloba ke tolingi kimia ezala batu mususu baokufa batu mususu bazokufa bazozala ba réputation ezobeba batu mususu baotiela bango poison batu mususu bazorate ba opportunité po anini po alingi azala au milieu du village batu ebele baolobelanga wana au milieu du village batu bakrea incertitude wana batu basala que au milieu du village et comme inutile ezaka ba comédien soko lobi ke naza au milieu du village à moins que loba na ote oza misu makasi neti ba tontoma ba Pierrot mais ceux ka bon elo musu pesa la bon ba émission soko éviter no ka ba émission mais ezaka penda bon te ezaka pe que soko lobeli ka asila bolamu donc si la ndenge azana ameritaka bato balblake mabe so lobeleka bolamu pian okomi cible
me bato lokwa baya no base portaki garant balobi biso ebeba ebonga sila epuis ntango babandaki base portaki garant babanda kolobelaka sila bamakambo ya poto oyo ezalaki te ata kutu sila ngo aza ingrat ata aza mote ya mabe ata aza soki ndenge nini bato nyonso basi bayebi na bango ke na liste oyo ye ano alinga azanga te belema naoyesa bino belema mpenza elingaki etia manger mpo ye ano akende c'était évident dossier ne mpenza ko ezali dossier moko boye mpe mayele mpe efalaki efanda wana mpo ye akende. De l'autre côté toomona Mimi Kabongo aosala live na ye me na live na ye azopromouvoir le 23 bino boyoka ya Mimi ndenge azalaka le 23 nde makambo. En tout cas Mimi Kabongo aza mpenza parmi bato oyo basutena mpe Mams makasi basutena ye vraiment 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 makasi epuis ti lelo bazokontinue kosoutenir ye. Sila aza na bato ebele te mais aza na bato ya malamu pembeni na ye des gens bien bato bazosoutenir ye bato baapportaka un plus. Tu peux avoir neti Bellevue en tout cas bo excuse nga na lobelo kwana Bellevue aza na bato tout autour na ye mais bato wana tout autour na ye baza bolimbisanga useless donc baza bato wana baza inutile te mais rôle na bango pembeni na Bellevue eza te po donc baza lokola baza na utilité moko te pembeni na Bellevue. Ça ne sert à rien de se faire entourer de plusieurs personnes bato ebele baentouraka yo soki baza koapporte lo elo te. Moni Bellevue aza entouré Bellevue aza na bato baza koentouré bato wana baza inutile pembeni na ye parce que baza koapporte elo te tandis que sila aa na bato mingi te pembeni na ye bato wana baza très utile. Différence yango wana il faut kozala na qualité ke quantité bozomona ke Bellevue aza na quantité ya bato na ye mobondo donc mipiku me baza inutile pembeni na ye. La preuve ane que nani tonton oyo awuti wapi ye nde moto ayaki osala baremarke ebele epuis abetaki sete alobelaki yango alobaki yango apeti tete tok alobeli yango nde bayoki bachange na ebela bato bazala pembeni na Bellevue ata mutu moko talalaka lamo kaka azwaka inspiration. Pardon omela azala na deux personnes mais deux personnes nanga ya qualité oyo baapportanga basolution oyo bazaki so oza na likambo baza na 1000 idées. Donc ça ne sert à rien ozala na 1000 personnes tout autour de toi bazo aider yo te mozala kaka na deux personnes bazo réfléchir lokwa 1000 personnes. Je préfère encore ça nde bata bongo nde baza pembeni nde ya bela donc 1000 personnes moko ya inutile 1000 personnes moko ya useless ya tina te oyo baza koapportele eloko te oyo baza eloko te oyo kuta au contraire bazopesa eloko te inutile charge ya pamba donc Bellevue azwa bacharge batotal charge moko boye ya tina te bato moko boye bazikomeleka bacharge inutile baapportaka ye eloko te nde bato wana baza tout autour ya bela. Donc sila aa na bato na ye moke me ya qualité epuis aa na babone na ye babone nde bafani na ye bacook nde baosalaki azala na baforce azala na force nayebi so banda bakomente babanda koya na poto komedi ya liboso oyo ke arrive na ye ya pamba esali bemission lelo Christian Shoga asali émission na oya na analyse lobi likolo émission wana sila aza comédien liboso oyo arrive na ye na poto esali baémission ka nde tomonaka Fali ka nde tomonaka Wera na bamusicien mosusu oyo bakendaka poto mpo monake sila aza mpenza star et puis star avec S ya monene oyo bakongo balobaka aza star bakongo baloba bongo aza star
aza star mbala liboso tomona makambo tomoni na théâtre bozobanga te il faut bobanga et parmi bato wana oyo bayela penda sila bamakambo ya no aza na kati en tout cas naza na esengo motema na ngai eza na esengo nayebi ke esengo eza mpe na ngambu na bino mpo eza na bato ebele balelaki mama Nela ya no azanga te wi mpo omonake mamsi mpe azaka mato ekufa te. C'est une personne commune, c'est une personne très bien, mais azaka ayeba koyoka bato. Parfois, elle fait semblant le quoi azoyoka te, aobeta kara, okipe te, mais aoyoka. Ba doléance nabino aoyoka, aokanga, aovalide. Et puis asali yango. Allez, oyo, vous surveillez le théâtre, oh, Ursule Azoloba, oh, comédien mususu, comme ça va faire le quoi, oui, oui, makasi, fani penda ba master penza. Si la penda comme ça, penda ba master na ye. Ma chérie, osez la longtemps, pour si la penda comme ça, fani ba master na ye, ba ninga ne penza, ako sala, o fani ba sengi, onde ba osala ya zala. Ma chérie, koya ba kuku na aéroport nde sali ke be monsieur salade et ça susu wow et ça la ke ba date na biso eloba ma lisusu ba fani wana ka obayaki na aéroport wana nde ba sala ke oui théâtre eloba ma lisusu pion eloba ma lisusu etale ma lisusu epesa ma lisusu ekumisa ma lisusu ezala lisusu ba fani wana. Aussi, Luka ba fan, ta lelo toko mo bengelo surveiller le théâtre. To tanga kutu Bellevue penda te pour Bellevue te bikaza busy. Busy otala ba film à Nigeria pa copier ba histoire as comme film akota na bela. Mais yo ata otala film ba Nigeria pa mo copier oza fainéante makasi. Oza fainéante makasi. Bellevue tozo comprendre à cause à mo qui peut fata film ba Nigeria copier ba idée à sa film ekota na bela. Mais yo oza fainéante ata otala film à Nigeria copier kota chaîne oza dangote oza mwana ndene oza têtu. Wana ta yota ba film ba Nigeria te o kopio kota la chaîne doté o ape na tante ya kotambola koluka ba fan muza na ta ya kosela yaya na o promotion mama oza fan ya fali ma chérie. Donc kota théâtre to konta koto oza na place te ozaki artiste comédien d'ailleurs nga mo pe na landa papier lombe ninga za oloba papier lombe azoloba lobi ici azaki azaki oloba mbango azaki lokwa achako il a fallu du temps aloba azwa temps ebele pour former pour koloba po zaki na malonga te yango na pe non seulement zaki na koloba maloba izana bano on sait izana bana msusu balobaka mingi parce que baza mayele mais yo lobaka mingi mais complétez-moi la phrase, la famille. Complétez-moi la phrase. Okoya olobi ebele mo lobi l'autre côté. Franchement. La famille. Toso chite na biso malembe. Nazo tikela bino video ya Mimika Bongo. Ndenga osele la yaya na ye. Ndeko na ye. Azo sa idole na ye bien sûr. Azo sa ele promotion. Azaki na live na ye. Azo sala makambu na ye na babone na ye. Aotanga ba commentaire azaki vraiment wana mais azaki pe wana pona mams parce que date na biso ya le 23 oyo toujours rappeler on batu makasi dans le 23 oyo eza journée historique pona ba Abakouk journée historique ya Mimika Bongo alobi longa lobi boya penda mobondo boya propre bo Abakouk nde pardon bango bazana na ba détail on peut être trop détaillant comme ça. Donc baroya na ba détail na bango o bango ba lingi makambo ezala
ekozala kitoko natiki bino na ya bino bo complete ya mimika bongo bolanda ye epi na bavideo mosusu bino boyebi ke nga na nela NG officiel awa nazaka bitambola nake na tamboli na loko te bino video na ye na bambeli bino awa po peut-être bino boza na tante ya kolukaluka nga aza na nga na temps nga aza lokwa irsi pechanga te nga aza fainéante te po soki azalaki nga azali lokwa x te nga na bandoko dotambola bitambola te fu bofélicite nga babakoki bofélicite ngai vraiment bisous à vous bosabone na nela NG officiel bocliquer cloche à notification boaimer vidéo bocommenter bopartager na tiki video na mika bongo na bavideo mosusu bisous bolanda. Bref, je vous explique. Salut tout le monde, je pense que vous allez bien. Na bien. Bateau comme l'angao. Si la bisalou. Aïe na équipe na été, aïe ka yé moko. Mais maman, aïe na bateau. Aïe monta. Aïe ko préparer déjà ma solo. Aïe monta. Pe boye bi ba o batikali ba roya ba ya nyonso ba monta. Bino ne bo capi à théâtre. Papa mzou bo tika bo capi à théâtre. Bo tourner ata 100 000 épisodes. Ata 100 000 épisodes. Et t'as ici là ta. Mninga yena batu. Bino te ayena équipe na été. Et bon bino bonga équipe nyonso ya mba moko, ta. Bon nous avons épisode par épisode. Délégation, première délégation, deuxième, troisième, quatrième. On a eu au dos caramo voilà, au tourner théâtre ensemble. Tu peux bon tourner père. Bon tourner sco. On va tourner ben on va manger un truc. Laura si la parle sous français bien. Maman n'a ma camboza. Ya bon dokate. Bino bo surveiller théâtre. Na bien, bo surveiller théâtre na ndinga mabete. Équipe na été. Ata fali. Aya na équipe nemba monyo sote. Ba ya délégation. Si là. Bon on ba yambie. Yo asi mukolo ya ba yambobo. Ozara mutu moko to deux personnes. Na aya. Merci beaucoup Patrick pour les roses. Patrick Parabo, Luc. Brésil, Paris. Des drapeaux. Oh. Filtre, Vanago. Je salue la présence de ma fille chérie, ma fille adorée. J'ai mis ma... Ça va toi? J'ai mis ma... Tu veux quoi? Okosi. Okosi, chef à télé, caca. À télé, écoutez. Ah bon, chérie. Oh là là, ma fille. Oh, ma fille. Je vais t'appeler, hein? Mais on va fêter, moi, toi, dors, c'est après mon retour. Sarah Sakala, je te salue. Noël Tamboué, je te salue. Bénédicte Couture, je sais que ça c'est Ben de mon cœur. Déjà Daniel Ebika nanga bandeko yada pa ko sangisa lobi ba lekechu asangisi ba décarré asangisi ba résu asangisi ba tanya mabedu ba sasa talu ba mk ba esko bino boyo sa nini. Pour atteindre la Suède, le bateau naviguera pendant 9 heures. Juste le temps de dormir. Bonne nuit. 7 heures du matin. Allez, bon. Le bateau accoste
Pour les que tu sois vu visa mutalibo soit au mimeza fivette. Patrick Ornois bino lokola bozwaka bino mandela. Chaque détail de la carrosserie. Oh mon ex Patrick, je t'ai sali. Patrick Ornois c'est mon ex, je t'ai sali. Leur maison roulante toute Zemo Grasse boutique, nakoya na boutique ozwa biloko. Moi aussi je t'aime gana. C'est donc à bord de leur camping-car qu'ils vont toucher le sol. Oh là là, Alvin Lando, merci beaucoup. Le nom de mon petit frère, Prenel bébé national. Bonsoir Yami, bonsoir à toi aussi bébé Prenel, le Prenel de mes yeux. Direction la Scanie, une province au sud du pays. Habibi, come to Dubaï, bonsoir. Et apparemment, c'est la plus belle plage. Nefta bino modèle lèvres zo pasukanga. Yami Queen M Kapati. Ouais, c'est très. Ils espèrent Mais ozalaka koloba un peu timide. Nzunzu okoma nango lelo. Osalaka nga bien. Ah bon, Pati Mputo. Bonsoir, Tantini de mon cœur, juste TK. Bonsoir. Tokomi era kolala. trouver une place pour leur Il est déjà 21h, passé des 33 minutes. Tata na biso. Oh, nani a commis un message qui toko tata na biso. Ozali olikolo. Malekani Kilimbembe. Oh. Bonsoir, il y a mes fans depuis République du Congo. Stella. Bonsoir. La famille a dû s'équiper, car ici, même en plein été, Nazoya pe Brazzaville, wana komela nga puna. Mère le 23, en tout cas le 23, bosomba bilamba, bosalisa basuki, bokende na GBR. GBR sur Bagnolet, Joël Lubabachi, toujours en France, non à Kinshasa. Donc ça va, on est équipés. Prêt les gars? Prêt à visiter? Une première visite qui se mérite. Habibi, come to Dubaï, moi aussi je t'aime. Ça va être bien, on va se dépenser un petit peu. Moi aussi bébé. Prêt à monter sur la montagne? Oh, c'est beau quand même. Mais ces températures automnales ne viennent pas gâcher la bonne humeur de ces aventuriers qui avalent 1,5 km du sentier. Je voterai. Je voterai depuis Yolo non avenue Ngouf. Naza camarade ya na yo dadi Pati Mputu. Ok. Oui, c'est vraiment qu'ils avaient... Merci beaucoup. Et on a solo Daniel Ebika pas kusangisa bato. Filtre vendre kimia. Bon. Sur cette colline tombant à pic dans la mer Baltique suffit à faire oublier tout le reste. Ah bon, Habibi, merci beaucoup. Alors, moi, c'est vrai que... Merci C'est quoi ça? Hein? Saint-Esprit na yo ti ezobini ezozonga nsima etelisaki yo te ke ozoya kotuta ka direction na yo ya te nono na direction papa mais Saint-Esprit na yo eya na buzoba makasi Saint-Esprit ne emonaki te emoni papa te Saint-Esprit ne empoli esanti te papa donc otutana na papa oyoka sentiment papa mais Saint-Esprit anga ndenge nini ndako s'est transformé. Lokola yé mutabande ko kamba prière, to côté déjà na mozindo, tous avez déjà concentré. Vous êtes emporté, papa. Hein? Emporté par le Saint-Esprit. Yé mutabande ko kamba prière, te papa. merci ni tanga mbanga na yo tanga mbanga na ona ba Saint-Esprit na yo na osimba ete ye Saint-Esprit na ye lobeli ka sikoyo ke biso tokoti mais tango tuti tata et Yahweh et tuti papa Saint-Esprit ezalaki te akosenti Saint-Esprit elobelaka ye ebongo na moma oyo ozosambela Saint-Esprit eza te yango Saint-Esprit yango emonaki te c'est quoi ça Bébé, allons-y. bato batamboli na bango na bamoi na bango titititi baye
Merci Saint-Esprit. Yahweh batelaka banana yo topengwa te. Nicole et Bakata, je ne l'ai plus revu ces derniers temps à la SB. Il y a Johnny, Mams, Sirabisalo, et notre frère que j'ai oublié le nom. Le 23 mai, on se retrouve avec Mams. Nella NG officiel. Nella NG. Écoute, like et abonne-toi à Nella NG officiel sur YouTube. Nella NG officiel. Dans l'actualité musicale congolaise, art et divertissement. Écoute la voix d'or. Nella NG te dit toutes les vérités.